Bandiko Balandi Pe Bana Yamboka Congo Pen Zinga Zinga Tokuta Nabino na Mokole Lilopo to mekaki ko bongisa ko lika kosolo na Nabino na ntina ya mai mazali ko lika na mboka na biso pe mai to mesana ko yoka na balolenge na lolenge kasi biso tozwa ke lika disiete to meka ko lobela bino amora Mokole Lilo na lolenge na ngwe ezaleli ya solo. Likambo to koluka kolobela lelo to zwi yango na ba version mibale. Soki to tali na ntango yo bokonzi ya mboka na biso batu mingi pona koluka ko justifier sens ya bokonzi wana bazali ko sapuye ke a papa Simon Kimbangu apesa ki prophétie ya 4e président yende moto akoya ko bongisa mboka. Est-ce que les Camboyango et Zalibo le lenge wana? Na biso na beaucoup cette rubiete to ebite ezali le lenge wana te. Yango to lingaki ete na baye basapuya kana les Camboyana lobi lisuto utiko landa na Kinshasa même ne kona biso masumu de brende azali ko sapuye pe ko évoquer les Camboyango to komeka ko chat pe sabino lumière pour boye ba le lenge ni les Camboyango et Zaleli. Yango to lobi boye et pas une morceau sur le bon qu'on a le bon qu'il y a moi si n'a pas été bien ami tout bas combattant tout bas résistant tout mon yé pété un tango nyonso combo ya Kimbangu et comme il kozonga na milo kwa biso antina été mfumo Kimbangu ba misusu pe na lulingi ya ndenge na ndenge et sengeli biso to mega pe kope sa lumière la likambo ye wana eske combo ya Kimbangu ba ibazali ko salela yango ba ezali ko évoquer yango ya solo ezali mabete mais lo lenge ni esengela ki babele la yango na ntango poto ye ba ya solo ete ba ya loboko ya mobali bazala ko konti bazali ko benga combo ya Kimbangu ba ibazali na combo ya mwasi ba bazali ko benga combo ya Kimbangu ne biso to créer nzela na kati ezala lo ba ya loboko ya mwasi pe loboko ya mobali to ba nzela nini esengeli biso ba soto landa poto yeba ya solo kombo ya Kimbangu esengeleza na minoko nyoso me na lulenge nini bande ko balandi bozwa mi lelo liboso na biso to ko senga bino bolibisi na ndenge to bimeli bino me to ko bonde la bino ete boko ka kolanda biso ya solo to ko zanga likambote ya kopesa bino na oyo etali profesi ya papa Simon Kimbangu profesi wana to ezwa makito e papa Simon Kimbangu apesa ki yango maloba wana ezalaki na ndoto te na vision te kasi moto neko na biso lokola ngai na yo azwa ki occasion ya kokende Lubumbashi tango akomi na Lubumbashi na epoko wana papa Simon Kimbangu azalaki na prison komi ye pe azalaki Mokongo alobaki etende na soki na poki kozwa occasion ya kokoma na prison pe kosolola na papa Simon Kimbangu ntango ye akomi ne na kati ya masolo na bango papa Simon Kimbangu basololaki entre autres makambo ebele certainement parce que ezalaki mokolo moko te babandaki kosola mikolo nyonso ne papa Simon Kimbangu azwaki occasion ya kotalisa ye ke tala makambo ekoya nsima tala boye tala boye tala boye tala boye yango ye pe na bosolo na ye na 1944 azwaki soin ya kokoma yango ayebaki te eske makambo nazali kokoma yango ekokokisemela boye ekosalema boye to ekozalela lolenge nini mais au moins na inspiration ya nzambe asalaki ye grâce ete ami komela yango makambo yango elobelaki biso nini papa Simon Kimbangu na ebandeli apesaki circonstance ya arrestation na ye ndenge abandaki kosolola na ndeko na biso na en deuxième aspect ne alobelaki ye pe makambo oyo ezali lokola langage moko d'un autre ciel oyo okoki kopermetre biso ya koyeba ete nde papa Simon Kimbangu azalaki moto lokola biso te na troisième aspect pe na même dimension ya langage wana nde esika ayaki kopesela ye ndenge babokonzi ekolandanela na kati ya mboka na biso bolanda liloba papa Simon Kimbangu apesaki na introduction na ntango ezali koya ntango mboka na biso to bamboka na biso ya Congo ekozwa lipanda ntango bokozwa lipanda ya mbokozwa lipanda
ngayi na koyebisa na bangelou bangelou ba koyebisa na tata tata akoyebisa na bangelou pe bangelou ba koyebisa ngayi bongo ngayi na kopesa bino elingi koloba ete papa Simon ki mango azali kolakisa clairement ke ye mutu akopesa biso lipanda wana aspect ya liboso aspect ya mibale ye azui occasion ya kolakisa biso ndenge nini babokonzi ekoyela na mboka batata na bamama tokomona etende kaka na lelo oyo na bokonzi oyo tozali nango en place nde on dirait likambo ya prophétie yango bato bakomi kotombola yango makasi pona nini parce que il y a une tricherie bato balingi kobongola liloba ya nzambe à leur profit ça s'appelle de la tricherie pona nini na tango ya bokonzi ya liboso bato batombola ke prophétie yango te pona nini na bokonzi ya mibale bato batombola ki prophétie yango te pona nini na bokonzi ya misato bato batombola ki prophétie yango te kaka lelo oyo yango bato bakomi koluka kotombola yango elingi koloba ete les gens n'ont pas raison kasi balingi ko ba se forcer ba se forger identité moko boye pour baluka ba justifier sens d'être na bango maye na zali koloba ezala na baye bazali na bokonzi na Kinshasa to na baye bazali na ba na opposition to na pe na bandi ko kimbangiste ya mokili mobimba esengeli baye ba yango malamu etende na prophétie ya papa Simon Kimbangu alobela 4e président te na lobi boye je mets au défi baye banso bazali kolobela yango ezala ndeko na tangi kwa kuti kolobela yango ya suka awa ndeko masumu de brende ezala ya liboso na 2007 deja na salaka échange oyo na kudura ka songota bazalaki porte parole ya ya président de la république na le sens ke yepe alukaki ko justifier existence ya Joseph Kabila na sens ya prophétie ya papa Simon Kimbangu soki ye moko pe président ya république azali kolanda yango aye babosolo ete baye banso bazali ko sapuye bazali ko pesa ye maloba na sens wana ke papa Simon Kimbangu motalaka ke 4e président bosala boye bazali ko kosa ye bazali ko kosa ye cela ne veut pas dire que papa Simon Kimbangu ignore l'existence ya Joseph Kabila lokola président mais soki to luki ko lié yango na prophétie wana ya 1944 o papa Simon Kimbangu apesela ki bolanda ni ya bokonzi na mboka na biso to bimi bato ya lokuta papa Simon Kimbangu atanga ki ba bokonzi misato ya liboso papa Simon Kimbangu alobi boye mokonzi ya liboso akozala mokonzi ya malamu ya malamu kasi boko bomba yete akosukela na liwa na kikongo balobi lufu wa lwansoki sadi na français tokoki kote traduire yango na, na liwa moko ya ya empoisonnement to na lingala ndenge tolobaka liwa moko ya moloko moto ya motema mabe asali likambo po ete ndeko wana akufa banso na kanisa toyebi ndenge batata na biso batangelaka biso yango to baye bazalaki na 1967 na liwa ya président Kasavubu sango bato banso bayebi ete président Kasavubu akufaki na empoisonnement bato bayebi yango eke mais papa Simon Kimbangu na prophétie a reconnaître ete moto ya motema malamu kasi bokobomba yete aye kopesa prophétie ndenge lolenge ya mokonzi ya mibale akozalela papa Simon Kimbangu nalobi yango nazali ko interpréter maloba ya papa Simon Kimbangu oyo azali na amoni etende azali na souci akoki kokontakter biso pour que to transmettre ye prophétie wana na version originale nango oyo ye moto oyo asololaki na papa Simon Kimbangu lolenge ye akomelaki yango ezali na Kikongo traduction nango pe tokoki ko faire accompagner yango na lingala to na français parce que tomoni ete presque lokuta nde bai ya lokuta soko clique même na YouTube lelo nyonso ba faire sur lokuta yango nde etondi ebele bele kasi kaka pona kokomisa moto moko mais nyonso to lobi ete yali ya lokuta papa Simon Kimbangu alobi bokonzi ya mibale tango akoya
akoza la moyibi pe mobomi mboka ekokota na pasi mingi penza la bana bakotosa lisusu batata na ba mama na bangote ne kasi na suka boko yoka mpasi pona kobengana ye nde boko kuka koresir kobengana ye na mpasi na kikomo balobi silo ankula modilu ye nkweto so ameno boko bengana ye na kolela pe na kolia mino mokonzi ya mibale na kanisa tomoni na haute bengi deuxième république makambo lolenge nyonso yango elekeli ti na tango ya suka oyo mokonzi ya mibale akeyi bokonzi ya misato ndenge tolobi tu expliquer bino bokonzi ya mibale lolenge nini papa Simon Kimbangu alobelaki yango bokonzi ya misato papa Simon Kimbangu alobeli yango ezali na caractéristique mibale papa Simon Kimbangu alobi tango mokonzi ya misato akoya akowumela te kasi makila ekotanga mingi na mboka na biso makila ekotanga mingi na bokonzi ya misato mais asouligner ke akowumela te et caractéristique ya mibale nde ayekoloba etende mboka ekokabwana na biteni ebele nti si yakabwana mobikungu ndenge lobameli na kikongo mokili ekokabwana na biteni batata na bamama na lecture claire ou latérale ya prophétie kaka na troisième président na kanisa tokomona yango etende yango ekokisameli lolenge yango elobamela na prophétie ya papa ndoto na maloba ya papa Simon Kimbangu lolenge ye alobelaki yango ndenge tomoneli yango bokonzi ya misato eye ya mibale tobengani ye na mino na kolia mino pe na pasi ya misato aye batata na bamama toyebi maye maleki na mboka na biso ya Congo toyebi yango malamu e papa Simon Kimbangu maloba na ye na bolandani ya bakonzi esukeli wana bandeko balandi maloba ya papa Simon Kimbangu ndenge tolobi esukeli wana na bolandani ya bokonzi alobi lisusu likambo ya bokonzi ya minei te oyo nyonso azali kolobela bo 4e président oh papa Simon Kimbangu na prophétie na ye alobelaki 4e président je le mets au défi et je l'appelle un menteur je dis bien oyo nyonso azali kolobela 1er 4e président na prophétie wana a moins que azala na prophétie mosusu mais soki na prophétie kaka wana oyo papa Simon Kimbangu alobelaki 1er président 2e président 3e président oyo akobakisa 4e président ngai na bendiye moto ya lokuta ça veut dire que nyonso tozali koloba ezali lokona koluka kopesa sens na existence ya bokonzi oyo ezali lelo na place batata na bamama tokozanga pe liloba te par rapport ya bokonzi wana to na biso nyonso bandeko tozali kolanda tolobeli bino ya solo tovandi pe toyekoli to bayekusi biso liloba pe misala ya papa Simon Kimbangu yango wana pe ezali kopesa biso ndingisa ete totatola yango na bosolo yango na ntina ya kombo wana tokozonga nsima te pe tokokende de gauche à droite te tokosalela yango clientélisme te parce que lelo soki toza na mposa ya bokonzi mposa ya bozwi mposa ya bomengo ezali na nkombo ya papa Simon Kimbangu kasi na nkombo ya bokonzi songolo te mpona ke toluka kopesa sens ou bien déformer liloba ya nzambe kaka mpona kofaire plaisir à un individu ou à un groupe de gens te biso tozali lolenge wana te donc tolobi yango lisusu batata na bamama nkombo ya Kimbangu ndenge ye moko mpe alobela yango na kati ya prophétie wana na se nango soki bokokontakte biso o baza na mposa tokopesa bino yango nde tolobi tokotindela binango mobimba ete mikuluku ya nsima nkombo ya Kimbangu ekokoma sukali na minoko ya bato batata na bamama ya solo nkombo ya Kimbangu lelo ekomi sukali na minoko ya bato ezala na bato ya mangomba ezala na bato ya politike ezala na bato ya lolenge na lolenge partout lelo kotambola nkombo ya Kimbangu
tomoni yango na bandeko tozali na poto ou bien ba bazali bisika ndenge na ndenge ya oh tobengi batu ya combat ba résistant toujours référence et komi combo ya kimbangu tolobi yango ezali malamu ezali mabete batu bazali na bokondi toujours référence pe komi combo ya kimbangu tolobi yango ete ezali malamu ezali mabete batu yo pe tomoni lelo ba église ya ndenge na ndenge o l'église de noir en Afrique oh soki ba vuvamu oh soki mama ngomba ya ndenge na ndenge o etonde soko keina ba kimbatseke ba njili bazali kosala ba plein kombo ya kimbangu kombo ya kimbangu. Quel est notre constat par rapport à tout cela? Le peuple congolais en particulier, pour ne pas prendre le peuple d'Afrique en général ou le peuple du monde, est en crise d'identité. Mokili est commis en posa ya mutation moko. Nous devons partir de telle étape vers une autre étape. Mais nani akome mabiso? Mais tu peux s'identifier en qui pour ce passage? Yango lilo tuzali komona ete na bande konyoso o to bengami que ce soit les combattants que ce soit les résistants batu ya lolenge na ndenge lolenge ah batu ya mangomba o to tangi kombo ya kimbangu ndenge tolobi ezali malamu ezali mabete kasi kasi le plus important oyo ezali plus important soki na lingi na s'identifier na moto esengeli na yeba d'abord identité ya moto yango. C'est lui qui veut s'identifier à Simon Kimbangu doit connaître l'identité de Simon Kimbangu. Ça veut dire quoi? Na lelo oyo soki to lobi te na mboka na biso soki to lingi yango ebonga biso nyonso sima ya mfumu Kimbangu biso nyonso boye c'est bien mais esengeli peut to yeba de l'autre côté mfumu Kimbangu yango Alingi nini? Quelle a été sa pensée? Bolingo na likanisi na ye ezalaki lolenge nini? Na o etali mboka na biso, na o etali etambolili na biso bato. Parce que ye na kati ya maloba na ye, na kati ya pensée na ye, apesaki une ligne de marche. Une ligne esengeli tolanda soki bolandi ligne wana ya solo bino bokozala lokola ngai. Ndenge tolobi ete baye bazali na bokonzi bamoni ete nde a Simon Kimbangu moto azali si bokonzi na bango. Papa Simon Kimbangu alobaki tango premier président et quatrième président koya ye nde moto akobongisa Congo ye nde moto akosala ezali lokuta. Tolobi yango ete ezali lokuta. Ndenge nalobaki yango en passant. Joseph Kabila, peut-être aux ignorants à propre prophétie wana. Mais ceux qui batona yo ba pesa kayo maloba wana nantina etende zala na yo posimo ke mama loba ka boye na ebisi yo epe na ebisi batu wana ete ba ezali lokuta ezali lokuta papa Simon Kimbangu tolanda na bosolo alobi boye sima ya bokonzi ya misato et pesi temps mort. Temps mort wanande sima na yango bokonzi ya nzambe ekotambusa mokili. Bokonzi ya nzambe ndenge tolobi yango ete soki bozali na mposa ya ba detail wana tokopesa bino yango. Bato lelo oyo ezala oyo baza na bokonzi justificatif ya kozala na bango eza kaka ah papa Simon Kimbangu apesaki prophétie boye. Tolobi yango boye na ba niveau nyonso. Lobi ndenge tolobi tolandaki lisusu ndeko na biso masumu de brende azali ko justifier marche na bango koloba ete nde ah si papa Simon Kimbangu kutu apesa prophesie mpona quatrième président kobongisa mboka. Tolobi yango ete nde bazali bato ya lokuta bato wana nyonso bazali kopesa prophesie wana. Bandeko baye bazali kolanda biso papa Simon Kimbangu asukaki na bakonzi oyo ya kibomoto misato. Sima na yango apesi ta mort na maloba ne alobi sima ya ntango nde bokonzi ya nzambe ekotambusa mokili to nzambe ye moko akotambusa mokili ndenge tolobi yango na baye bakozala na mposa bakontakte biso comme ça tokotindela bino intégralité ya prophétie wana na version nango original kikongo soki pe bolingi ke to traduire bino yango to traduire bino yango na lingala pe to na français lolenge bokolingela yango bandeko parce que mposa na biso ezali etende bosolo ezala
mais tant que tolobi tant mort wana ndenge pe mingi ba koluka koleyeba bongo soki papa simo ki mbangwa soki la kina bokonzi ya misato pona nini bokonzi ya mine eye oui toko kamwa pete ke lobi bokonzi ya mitano eya toko kamwa pete ke lobi bokonzi ya mi soki ya 6e ya 7e ya 8e eya toko kamwa ya ngote. C'est vrai que nyonso toko mwana pe ko yana tango wana ba koluka toujours justificatif ti ba koluka ko compléter prophétie yango. Mais biso to lobi boye na ko recourir na maloba ya papa ya ngenda oyo atei biso pendant ta mulai a lobi boye mboka oyo tanke boko yeba tata na ngai te e loko moko te e ko tambola na mboka oyo mboka oyo papa ya ngenda lobaki yango soki boyebi tata na ngai te na ntina ya pasi oyo amoni na mboka oyo e loko moko te e ko tambola na kati ya ntina ya makambo wana nyonso yango to lobi boye. Na deuxième république bato mingi ezalaki soki ba moni un jeune azaki mbangi c'est comme une tilka moya kofinga kombo esimo ki mbango ezalaki ina bato moko sélectionné mais lelo oyo kombo ya simo ki mbango komi na minoko nyonso ndenge to lobi yango des politiciens que ce soit ceux qui sont au pouvoir ceux qui sont à l'opposition référence na bango simo ki mbango c'est bien. Na société civile oh babengami ba combattants partout boye ah kombo fumo ki mbango c'est bien. Tokeina ba mangomba lelo ba mangombe tonde bele bele soko keina ba njili kimbanzeke na ba matek ba bisika na selemba ba mangombe pe vya longo oh bundu dia Congo oh ba boye kombo reference c'est kombo ya simo kimbangu c'est bien cette référence mais le plus important pona le plus important na nyoso wana est-ce que nous arrivons à connaître réellement simo kimbangu. Est-ce que tous allés comme Mekola qu'on s'identifie à Simon Kimbangu? Parce que pour qu'on s'identifie à Simon Kimbangu, et singuli d'abord oyeba identité ya ye Simon Kimbangu. Et puis si manango oyeba li kanisi na ye to mposa na ye ezalaki nini na oyo etali etende oyo ayebi Simon Kimbangu. Bande ko balandi ndenge to lobi yango mboka na biso en un jour dans trois jours. Tout peut changer, mais à une condition. On a nini, yewana kuna zotanga kombo ya Simon Kimbangu. O bazali na pouvoir, ba lebe tende. Biso, papa Simon Kimbangu apesa ki prophétie ya 4e président. Ba résistant nyonso comme ba combattant, o ba opposition. Biso sima ya mfumu Kimbangu. Mais pona nini, batu wana nyonso ba lobili loba mokote. C'est qu'il y a encore plusieurs identités. Nous sommes fabriqués de Kimbangu qui ne sont pas identiques à lui-même, Simon Kimbangu. Mais si réellement, to sali effort wana. Nenge to lobi yango de temps en temps biso tozali ko pesa bino ba piste to biso moko pe tozali ko se nourrir parce que nous vivons et nous partageons la même société mpasi tozali ko mona lelo yango bato nyonso bazali ko mona mingi ba monete parce que bazu mbongo parce que bazana bokonzi biso ne lelo biso ne boye mais ezali bolema soko landi bien na sens ya malori ya pensée ya papa Simon Kimbangu yango to lobi ba ndeko ba e bazali ko landa biso. Processus na biso Esaïe est comme le la processus yabana Israël sorti de l'Égypte pour aller la terre promise et si ko ba ko ki ko ça la 3 jours ba ça la ki 40 ans biso pe lo lenge moko processus na biso ndenge to soit ki indépendance banda na 1960 moka na biso ba société na biso ko ka ki ko bonga dans 3-4 ans ah makambe ko mi ko tambo la boye to ko mi boye mais to suite tango molayi. Parce que nous devons chercher une identité. Et cette identité, na kotala na bosolo, to komi proche na yango. Mais eloko zali ko frene biso lolendo ya moko na moko, lolendo ya moko na moko. Na zongeli papa denge na lobi yango. Moko yo tanke to koyeba Simo Kimbangu te, tanke ba koyeba Simo Kimbangu te, pasi na bino ekosila te. Po moko yo tata na ngai amoneli yango pasi. Ye moko pe papa Simo Kimbangu azali kolobela yango de temps en temps na ba ibatanga ka ba message na ye to ba ibatangi ba prophétie na ye oya bosono oza falsifier te pour servir à des intérêts égoïstes te na oba tangi yango na bosono ba koyeba etende mposa ya papa Simo Kimbangu pona botamboli malambo ya mboka na biso ezali boye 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 yango ne mboka wana e mboka na biso to ekeipe liboso. Tango tozali kolobela likambo ya Congo ndenge tolobi yango bato église de noir bato bango ba mosusu balobi Simon Kimbangu ayaki mpona mindele te ayaki mpona boye te
là aussi c'est de l'égoïsme. Parce que bon à papa Simon Kimbangu, Congo est allé centre et à rayonnement et à penser naïe. Ce qui partira du Congo, il y a un peu de temps, il y a un peu na mamboka ya lolenge na lolenge. Donc, tala bande kona balandi, oyo tozaki na mona mposa ya ko partager na bino na mokolo ya lelo, to sali insistance makasi etende prophétie ya 4e président et sali prophétie ya lokuta. Papa Simon Kimbangu a pesa yango atamba la moko te. Mais la plus troisième président ne bokonzi ya nzambe nde et la kemela biso etende nzambe yemoko akotambu sa mokili. Si nzoki nzambe ako se choisir ba instrument o ezali lokola batu lokola biso boye yemo konzambe moto ayebi lolenge nini eko salemela. Mais forger la pensée pour dire que non, si mande ezali nde boye wana tolobi yango etende ezali lokuta. Tolobi yango nous disposons la vraie version ya prophétie wana na baye bazali na mposa ya bosolo qui ne vont pas dans les intérêts égoïstes dans le clientélisme. Bon contacter biso peut continuer la bino yango que ça soit par mail que ça soit na moyen ni mususu de bona boko ka pour réussir ko soit bon solo to yeba ete ya bono ba ki boye lo ba ki boye lo ba ki boye tala mai to zaki na mona ko transmettre bino na mokolo malelo pe to solo lisima na ko itali masoro mususu kaka na tinga tinga ya kombo ya Kimbangu to sukisi wana pona lelo.